Miziki eza étoile la réseau fournir ma porte. Nga ma amnus na senga na senga directive en Zambé. Ti na kote ma kolomulu ana. Muto yo, aza na angle spiritualité ou comprendre. Po lelo ma papa, souko za na spiritualité te ole. Génération lelo yo, baso luka ma bale me baso luka molonganite. Génération lelo yo, baso luka ma bale me baso luka molonganite. Merci. Ça me connaît. Naïf Sibino, Marambo, Yosaya, Goyinda, Tobandi. 2019 et pression. Ton akatia, Congo London News TV. Émission à ce qu'on a eu, poussant à ton vanda show. Lélo, Tozo, Yambelabino, invité mon roboué. Naïbi, qui est ébélé, baïbi, bébé, baïbi, etc. Mais vous découvriez Lélo. Aza mtu moko frère na biso a beti musique belé na mboko bande afrique ti a na mboko Angleterre a accompagné ba te belé mais lelo bo monaye bo découvririe to yamba na plateau na biso ya Congo London News TV kombe biso na biso pour son tovanda show to yambié frère na biso Eric Songwa. Bonsoir frère Milton Zonza. Yamba frère Richer na London lelo po émission li bossa 2019 yango frère Richer songolo a osal abeti ba concert ibele na ite soze ya lokuta to yo kai frère Richer na tikeli yo opesa biso parcours na yo lengo banda musique na non parcours ya mulai to banda musique na Congo to e poto to zo continuer ti le nzamba osunga ba porte zo fungwa ma izara mambo nzambe. Ouais, boyoki abisa ma manzambe. Mais batu suto zoka bazolo bebele pour na frère Richer songolo. Abita ki concert, a invité ki bangote, ba komi mutema, ebika, Ba frère na biso me soumité ma boy. Mais ya nzambe ya rabongote. Frère Richer. Osala bien na batu nyoso. Bien batu tout balinga rayo. Ba pasteur, ba namiki, ba mikolo, ba mama, ba papa, eza kani? Na eza nenza mba kelanga, apa wane eza milie na koli nango. Biso na milie msoto kola, eza milie moya ba play. Foza rabie na mutu nyoso. Koza akute besprit kyo te, no. Nga eza, na vina anano nga konsidera abatu. Mutu deja kelami na makila na mai, nazo konsidere. Eza parmi ba arme na nga ya vi, nga negija abatu te. Naza play kwa na solana mtu nyosu bien naza nga parfaite na ape na mabena nga me na sara e plus ke na sara bien na sara ga bien na mokili po vina nga peza la bien na siya mokili na moni bozo yoka frère Richer songolo azolo baba verite frère Richer le mtu mwona kuna milie na batu musu batanzambete tu mwona kuna bango. Bah, n'y a pas de temps à la rayure.
Non. D'abord, on a évangéliste, on a un évangéliste, on a Nzembo. Biso souci na msoe zara, yesu a gipo na bato amabe, a gipo na bato amalamte. Biso souci na msoe zara ke bato bazo kompane ma manzambe, te baya na angla ma manzambe. Ya omu na nga kote ba play baza nga pe na zawana, to partage mwen li solo, ko ya pe na ba miliana, e pe sa nga pe espérance be na vi. E pe sa nga espérance be na vi na comprendre ke ah, vie tambourable, vie tambourable. Bilom sousozo ki mango, yo mo pe mto rate ba chance. On comprend. Tant que tu as un million, tu es solo là. Ils ont ça bien, ils ont fondé la soupe maïla qui bon moto. À côté, tu es solo, on a gros ça là. Avant la salle en haut, solution, tu es où tu n'as pas mon tout. Il y a un an que j'avais battu. Si le conseil européen, ça va nous déconner. Il y a un centre. Oh, bah, bah, non, qu'il y a un million, un million, des amas B. Conseil européen, ça va nous. Non, il faut que les gens soient sous une photo de la photo. Au moins, il y a des parmi les jeunes qui ont des exemples. Il y a un jeune moko, un jeune, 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 ko ki mabato raté mambebele na vie on comprend au raté babilo ebele to na ba milé na ba milé omuna ke vie montam sa sali plus de 20 ans de mariage azo betelo ba experience na o akute na na vie comprend mutu msupe ba mamwa akute na na vie o tam suno le ki na ngote metan o yona na milé ba betelo li solwana o comprend o kotso na katino yo petan o koma na niveau et si ba betelo ko li solwa mais sokozo kima yo mto raté. Mais si Bino, il me pour ça, la show et ça, ma tata. Faut riche son rôle. Ma famille, vous avez combien? Vous êtes belé. Vous avez 12, moi, vous avez 11. Vous avez combien? Vous avez 12, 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 vous avez boy qui fait riche son mot la lobby, à sa bande quoi basi, à bande quoi mi bali, à sa pena banan kasi. Nitrubana qui congo banan kasi. Campo yoki, campo na salon girikoto yoki, ya wana lobinae. Fait riche son mot, merci beaucoup na nemozo répondre à ma question na biso. Et za la maman au tika yo, yo loba. O loba. Mais nga na zo kendika ba question ya mike mike, to kenina yoti. Comme en place de Rokoma. Frère Richel, vous avez mis ça comme un album dans mon coeur? Non, depuis que j'ai mis ça comme un album dans mon coeur, il est soit bien depuis 2014, et puis quand j'ai une carrière, il y a à part les souvenirs de Zambé, il y a une facilité de faire ça. Il tellement Zambé, il y a une porte comme un fond, il y a CD1, il y a un CD1, il y a CD1. C'est dans mon combo? Il y a soit bien. Il y a soit bien. Bandeko, beaucoup dans ma YouTube, beaucoup ta partout au monde, c'est des fois riche son golo, hier soir bien, beaucoup ta, au somba et ça la bien, on voit. Y a mon frère riche, pendant ma compagnie a eu un album moi, un album mon a ça qui, album au Saraki, pendant ma compagnie a eu directeur artistique album à Israël Longo, Israël Longo, tu penses un beau ta passant, y a ça directeur artistique. Bijou Banza pe aza a intervenant dans trois chansons. Bijou Banza, to mona yo, to solo la. Patrick Zebede a beta, papi Louye, papi le loza en Amérique, petit nanga King, le grand drummer a beta. Oh, bilipi ou benda tu pas petit, il luka pas promité. Oh, tu kika, to luka, Louye, to luka yo. King a beta, Kevin Kunto a la beta. Sans compter na ba masa na na kin vient na chaîne a za grand guitariste na kin a za bon ingénieur et pas à beta ba c'est presque ba frère na na sala album na Eva na Bab studio pas mon frère na Jean-Michel tu peux sur moi des fils fololo il pas à parmi ba beta na kat album na ngai album na nga ezala ba te bele frère Odi pe to sala ne featuring na nzembo moko ya ekulusu oh mon sala na frère Odi te mane nzembo ekulusu wana na masa na nga Christian Kitoko, Ayemba, na frère na Patrick, ba monsieur Bele va intervenir na kati quoi. Merci Boyoki ndeko na biso. Et Richard Somola zolo ba toujours.
dans quatre émissions en abisso pour son atovanda Congo London News TV. Frère héritier Songolo, donc tout le monde. On va dans le studio, studio na bino. Obozala qui bino nyonso, normalement, vous êtes belé. Yo, frère Odi, Bijou Banza, Israël, vous êtes belé. En plus, dans le concert, oh, frère Odi a bêté, sorti l'album na ye, na domino. Et ça l'a plein. Après, ça a eu l'occasion, mon roubonne, babaka, Gora Village. Papa Obimo Nyata, mon qui les ganga. Mais, na mon abino soutenu Bozala, et ça n'y est. Non, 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 on a déjà. J'ai déjà un album, un album. On a attend un album, mais bien, on a busy, fort, presque, on a un contrat, presque, les bandes d'Europe. Parmi les artistes, on a diaspora, on a travaillé trop. On a un qui on a concentré trop, on a un CD, on a un CD, on a un CD, on a un CD, mais faut dire bêta, on a un CD, on a un CD, on a un CD, on a un CD, faut courage na yo yomuna se concentrer na cede nanga que no beta ba porte partout ko kendaka mais le nzamba osunga mais lo amabezate lo amabezate va merci boyoki ya bande ko yo ba ser ba papa ba passer mu subo mabuyi ba frère na bisu nitse songa lobi azaka na problème ite bo bu kanisa ka mabe bolongo la place wala po soka za ki na mabe mais le frère dit amataka na podio mo ate ba pes abeta ko tuna album na ye ayemba. Mais tout le monde a aucune dans la maman à faire dire. Ça va dire que mon souci, il y a un mouvement, nous l'ingé à frère Odi, il y a un mouvement qui est moi, je suis collé, je suis collé à la narabacolo. Et ça, bon, vous non, tout ça presque, oui, mon quoi, il y a un mouvement. Pour moi, na ça la deuxième voix bien, na ça la première voix bien, tout ça presque, oui, néman, il y a un mouvement. Mais si tu as au moins que toi, toi presque peut attacher les mots mais Olanda est quand même non ils ont trop dit que Olanda fraudit mais sous aux anges mutu ils ont normal sous aux anges mutu au comme appelé mamlouko là et ils ont non bon ils ont été que Olanda Olanda pour sous la landi fraudit nosa copie comprends nosa copie mais ils ont raqué dans une fraudit n'attend mon temps pour parler CD puis nosa parmi partis sur la compagnie qui est n'a pas conservé tout bêta qui mais ils ont trop dit n'a pas qu'un Olanda fraudit n'a pas qu'une église na mutu na imba na mawa nga banze mona beleza ka ba am yo moni nga na sala elo mona nga oimba biemba imbate na nga ko bimisa bibimisa bimisa te fo de za mutu mwa imba na ba mawa so teta banze mbona ndenze mwa imba mikolo asika nzambe na nga na yebye yangu bisa yo ozana bomoy nga sko na mutu bongo telma na za mutu mona leka tro na ba shock na vi na mtu na supporta makam so na yemba na dégager na ninga to na yemba funa na dégager lo mobe mtu pa fanda za connecter ya mwe banze mona nga ba belela lelo ele li sabat na monde na ibisio nzembo wala pa etika chairman mimbangu oyoki ya oyoki fish love uzoyoka yopo goyoko leka to saka kana pusala to fanda to ke kama le malembe fwa riche somoro na sepeli fwa rodi oyebi oyebi muta opose ba question to ya to kutana na bi ke le lo ba bi okoma pasteur nzamba pambola o place ozali te ya ka verite papa 2019 to la rezo a verite album na yo e pesio ba nzela e bele utangoli monde entier nzambe amona yo yemba Tia, Yozala bien. Merci beaucoup. Bijou Banza, Ozoyoka, Israël Longo, Bande Kono so Sernisa. Omonye, Nayambi, Nayambi Ayo, Ndeko Riche Songolo. Jami, Nayambi Riche Songolo. Frère Riche Songolo, na sepeli mingi, ko yoka oli susu koloba sir Bande Kona yo. Pesa biye msa biso, 2018 otoleka, tomoni yo otangoli partout. Belgique, Allemagne, Paris, Hollande. Ok, n'a pas ça. N'a pas ça. Voyage à la musique. Non, bandanza va fournir ma porte. Non, n'a pas voyage dans la moto qui n'a pas relaxé. N'a pas besoin de neo. N'a pas d'activité. M'sou tellement n'a pas calendé. N'a pas de team. M'oubimba n'a pas de travail. N'a pas de team. Que tout travail. Tant que ma frère n'a pas de bande. Que tout travail ensemble. Na ngi pena za pata na baba mwa mwa na za off pena relaxe to boite za musa nzambe ba voyage nyo so na kenda ki ezeka ba voyage mwa mwa nzambe eza pa no anweza ku please ki kolega neza ki ane pase
Ya mona ça ba toujours faut en persévérance, faut mela ka lokwa ba kuke lobi, ko za na sema ko wela te, presque ba voyage belé na voyage ka nza ka na konta musique quoi. Mais annonce ça suya minene par la grâce de Dieu, donc esu musika quoi. Ah to pe su sumbote na salon en bas source divine, na salon Bercy chez Fé Mangala. Ah toujours toza toujours na koina koyo kande kona biso ndenga zolo bazo ke na biso na mama nzambe papa to kuti kilo mwe ubite na biso mwe loko moko boye na ipite nzimba ngwa batu bomu bayebi nzimba na oezo kota ka kwa bi nzimba ngwa e kombe te kana matanga frère na biso ndiko na biso sunda basa ota ko kufa to landa ngwa loko mwe ba ubita nzimba oko beta mote komo mama kote e pesa me ni biso Kombo mokote, epesa kabana Kombo mokote, epesa kanyoso ya ya Belela, belela, belela ye Kombo na Yesu Belela, belela, belela Kombo na Yesu Atana jamais no pose Mwazia zo vodaban Ateza ko simbati Mwazia zo kele kata Atama to batiki yo Zambe ya tika kate Belela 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 ye Mbona yesu Belela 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 Kombona Yesu Merci papa Na emission Nasko na pesi yo mbote Mbote bimi Na kopi na landeko na kama Mifunde kopi ya landeko To kopi ya loba malam Papa mbote bimi Merci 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 Na emission yo Eza ne bele ba ebi na mwoko ema ba ebi ta gitar te Oye koli ya mwa wapi Na nga gitar na ba nyon na bomo Na nga gitar Biso Kote to koli na regretta ko fana ko la sente sente a l'époque c'était bien ngo instrument mo limité venanga de boss le waza chef d'orchestre redi a miss ay malwa papa mete ya ne service so ki chanteur oye marafo e ba obeta guitar et ça la bien de ti lonza mba sainga grâce presque ba composition ngi belenga mo na beta ngo na nda ko simana kino ba Israel longo a ki abongisha ngo chanson ba forme Israel wana o wapi lo o wapi Israel longo Israel longo professeur ya musique yo bizere longo te bizere longo naoya naoya fo po obimisa mwa biloko mwa mikemike naoya to solo lango po depuis papa akufa wa mema ona poto naoya to solo la ndeko continue aiza guitar nga guitar guitar neto za lende dimanche na beta guitar ga omoni photo bongisa lo bizana ma mbebele lelo na wapo pepe ba deuxième album nanga ata ebi malango lelo te me guitar za wana na beta na beta na koma na zo na zo na se voyage esprit nanga e ko koma banze mo ko luka inspiration bien po esunga pe ba na ba deuxième album to sa na fitier merci sœur na biso Dorcas Lumeya omoni ndeko na frère Richie Songolo ah frère Richie Songolo c'est ça si ko na minito na ebite na lobanini bandeko bomona mais bo s'abonner hein bo s'abonner wana bo s'abonner et ça va bien bo s'abonner nyo c'est ça makam frère Richie ou tu beta concert ou tu beta concert mo a wa le 20 c'était le 20 comme le 24 le 24 novembre 2018 ou tu le cas concert wana bana ba soutenir yo à part soutien nzambe à part soutien ya nzambe nzamba tike bisote surtout que na niveau finance eza mutu pena a puyenga makaiza passe John Ngela to tseki ba mbongo na biso en tout cas aza grand frère mongonga ben ke master na nga grand frère na nga coach na robosa ni jamais na vie na nga tale za premier concert na nga vie aza parmi mutu to tsaki na mbongo pour to beta concert à part wana
baki msupi bazaki bandoka belanga dale video fandika frère tu sota 100 sota 50 mais nzamba sungaki soto ke na niveau ba stratégie neni na niveau ba media na mona grand frère nga bienvenu bo banza zaki na mona ki bo banzul bo banzul na moni frère nga randy caps kabasele na safa zaki na moni sir nga bibi shiki ala skin azaki wana rafine kabongo azaki wana de plague ni salesi azaki and the boss brava Sanisanis Bazaki wana batika ngati ba Congo synthèse parce qu'il y a Marcel Mido Igwe de la presse Azaki wana na bosanité chemin des artistes venanga SK de tous les temps SK batika ngati Bazaki wana pe staff ngiringoto ba soutenir nga Salo Bercy si stanga amba qui dit Bazaki na ba soutenir frère na bango pe London Jido Bazaki wana arenge jido mune ba jido ka bazaki na concert ba eki na staff ba soutenir petit na bango collègue na bango master na bango na mwe ba maître Said ba maître Maipai ba maître Dikim Fuema ba maître Makinai ba maître ba ake beli ba maître Muzu ba maître Tino ba maître Baina bazaki na soutenir le ki na bango héritier en tout cas le gars est très bien na MC Bino et ça la rabie ça première fois to kande ba lobaka moto na Nzambe au kwa kabatu les selka mutabanda obwa kabatu fra na biso oyambinga na na France wana nani akoma kombata Thomas Lokofe ye les razo bete ba plan na ye ala musibatu ayi lo kwa boke chwanyati skolet mwefe fra na biso eche songolo a remercier batu oyo ba ki ko chaye poa ne to lobaka poa na makambu na ye ya miziki mais pourquoi tu bien ça qui frère Rodi Kabamba non faut dit normal ça qui fala zala mais tant de soleil nae arrive déjà na contant mo abete no land son abo sente normal les femmes abenga nga c'est ce qu'ils a qui tout ça mais na yo ki batu baloba ebele te golanda batu te ba o frère Richie somo la côté ma kolongulu ilingulo bani na wana eza ba secret ya ba secret moninga d'avance ndenge nzamba kila na sala mama na ba sentiment te nga na go sa sentiment se to lia na bina sangsa bilo a rolia mais to na kina na vie na sala ba vantite musique eza etoile na ngezo fungela ba porte nga ma amnyo na senga na senga directive nzambe tina kote makulu mulu wana muto yo aza na angle spiritualité a comprendre po lelo ma papa suko za na spiritualité te ole amen mukile asu bien te ti na côté ma kolongulu enza sin déjà au moni ba terrain to fa na anglais ça ba terrain moza musielulu foyer belonde mon kile ye ba so ebité o ko maka le wa normal ba tunya so sala cd mais ba te ba la lision nga go fongolo ma msu ba ba comprendre on te mais faut ko ta to na kibozindo bible bi muto azo prier trop a comprendre ba trésor caché muto asambela ta za muto kufa faut travailler au moni to ok jimo vu mi sanzo to pour costume fa na faut travailler pe spiritualité na nga so na biso ke cede na nga bakangango ndima oh cede na nga bat bakangango wana batamukili to te papa ona obeto so za bilo ya bilo mweza spiritualité tanga bimi si cede na 2014 mena beta concert na 2018 4 ans foyer bela ouais o comprendre de... boyo ki waneza asaki na pasi mabimisi abombi to bimisa yango atalelo tatalo bito bimisa yango arolo bango frère Richie osa courager merci osa courager nzamba lingio merci na yebi olekana ba makambebele frère Richie so nga sake loko ba kosela ke makam frère Richie so nga pete a concert ba kosela ke makam eh ba kosela ka o ya nzambe ba na o lukile ba kwepo za ya nzambe so za ina ya nzambe te ba ba lukile ba probleme te mais papa courage merci courage courage na musala na yo courage na musala na yo tout le monde a auto bimisa na jour a concert na yo obimisi mwa chamoko ifo komo na ndato mokili ya o alinga bato biso ntofana na mokili bato de bino bolubakati te biso ntofana na mokili ndi balubaki no bango baza ya mokili te biso ne soza ya mokili soki ya kote ni po na mole concert no ka ya le 24 novembre o boki pe moloko moko eloko moko komo no moli papa na lola mami papa na lola za danger papa okunye tele biso tamo mukete bandeko bayo ka papa na lola eza Papa na lola Yesu Mosungia ba santo kolo Kanisi lukomo yoki Olemba na kali kambo mokote
na samo kilo yo. Loko moko te nzambi eleke la kayo. Na mwana bato bazwate elo bakoma na bozi. Na kompani na yo osaka kako pesa bato misala. Zambo yo mote mamala mona nona mona te. Zambo yo mote maboboto na mona te. Ozana nyo son zambi. Son zambé, on le mana kali kambo mo kote na samo kilo. Azalite, Stella pesa kabana e. Azalite, ozana nyo son zambé. Bienvenido dans la Suisse. Ozana nyo son zambé. Ole mbana kali kambo moko tena samo kilo yo. Na sistema nzambe ajame no pose zala kate. Na sistema mokili ajame no pose zali ye. Ozala nyoso nzambe. Ozala nyoso nzambe Yesu. Ole mbana kali kambo moko tena samo kilo yo. Balobi nzembo komo nango papa na lola, papa na lola. Ya matata swata boyoka so mata bande ko bozo ta ko bango boyoka frère na biso Erite Songolo, frère Erite Songolo. Donc ça na voyage mo ko susu na ko so kende so Maroc koma ka yo babingisa ko kaiza nini teto c'est comme ça toke na Maroc, toke na Maroc. Faut na beta concert na Maroc ane oyo na beta Maroc mais par la grâce de Dieu Nazan activité mon à Max A à Londres. Activité ça les 23 tobe en listen party. Et ça sous forme ya conférence de presse. Par la grâce de Dieu déjà next week faut afficher bimato after next week. Na invité ba journaliste nyoso. Na on peut ça nous peut invitation pour comprendre botou na ba question Erite Songolo la zana ideni. Erite Songolo azo linganyo pour moni frère mitonga na souci mon avis. Il déjà faut marquer génération. Nga na beta musique à saison T, na beta musique té pour na basi, na beta musique té pour na sa, non na beta musique pour na vie. Na linga ba nzembo na nga yomoni lelo na kole se soit intimité na nzambe pour deuxième album toto bimisango. Et ya susu na bar moboy. Pour album on déjà na ba nzembo bien. Lelo soto bimisa album na ba nzembo bété comme anini. En tout cas ba ndé kwa Maroc. Nazoza na bino kalaming te to beta concert mo kuna action de grâce ka to ko annoncer moni to beta na Maroc pe na beta na Congo ané oyo to beta na Congo en plein air par la grâce de Dieu mais na lobara avec Dieu nous ferons des espoirs nzambe fois tombola biso anase foto ko na mbongo na se awa foto ko manyoso na se na lola nzambe mo kai secret. merci frère Erite Songolo na esi bino to zoki to zali na to sisi to ke mali émission à biso et ça Bongo London News TV pousse à notre vanda show on a Milton Zonza ma biso pousse à l'itéro au monde tout y est frère Richer ma bien va concert et l'eau au fond à l'obango pour les mes allées ma bête et soyez à ma bête ma trouva de bol à la biso ma vie de romoro boy à mon accueil sur le côté moro boy côté l'imdombre. Ma vie de maman, bien, mon accueil à cimetière. Été. Mon accueil à cimetière, à la forêt qui est au maman pour le monde. Été. Est-ce que ça est solo? Été. Pour ma vie, pour. Faut le sac à plein. Pour ton nom, mon accueil. Pour qu'on conserve avant de mettre un faux et l'autre pour mon. Ma bisco, yo. Yeye binga wa kusilanga mamtronga na mwana nzambe nga mamnanyo na salango na determination pe nga mamnanyo se kuza na ba complication e banda mesu ke simanga na mwana nzambe wane ze bandeli mamo aboti nga ipse nga wane ze bandeli nzamba weze bandeli batu ba omuna makambo nanu bandi omuna tu weze bandeli tuwana nzambe bisika nzamba za difference feza lati bande ona biso ya ba osa ba ple batu ba biso peto sa ba ple tepoane. Pourquoi nous avons besoin de l'eau? Scott, tu n'as pas si beauté. Ouais, frère Richer,
Namoni na concert na yo. Oza na charité na na fondation fondation hein? Fondation na moni na concert na yo avant concert na nous papi banda ko leka ozo aider batu na bamboka papa idée wana makanzo ne uteli wapi en tout cas na pesi d'abord merci na communauté congolaise ya UK na confesse ba pesi jeune na bango héritier songolo ba pesi ngambongo mbongo ne so ba pesi ngesa kilo ko 180 livres tellement pe na oza pe kalamite na Congo yana okangisa ngona ba mbongo na ngamoko kokoma riche na mokili to kokoma na mbongo ezaka fo kabara nga na koli na ba master moko na kolo ba religion na bango te na grand respect na pe na grand forme de religion ana fo kabara moi biso to uti na ba commune moko nga so na ke kin na ngana vivre lo kwa bango moni yango nzamba tanga care ezabe pa ba blo na fsa nzambe nzambe lo so ba no tombolanga na ba no aide batu na sala fondation na batu suku ba kanisa ke gouvernement moko epesa mbongo nzoa ko to rien o makanisa za la rapport ba di ba kanisa c'était so ba pcio pe isa mabeta meza eza ba procédure rebelle comprendre nga fondation nga mimi eza basé na kin o comprendre eza mimi basé na kin eza presque ba mbongo nga nga mo kande to kina misala na ne mo ba saving ya la ko pesa nga na pesa ku ba mambe bele o ku teza na ba tv te nga na pesa na bat ba comex na kin o comprendre na ba video na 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 phone na pesa ba comex na kin le lom na sima na nga grand tier na nga o asimbe na mo na kin ba pesa ba comex me na o sa ngo pe na o lemba ngo te na o tong se kola mo nene e kola na komo na fondation ya rite songolo na kate ka ko aider pour l'avancement pe ya mboka na biso kwa. Merci. Frère Willy Lelo, oyoki le kinayo, bango. Frère Richie, siko awa obeta ki concert. Bato ba pesaki. Bato ba yaki. Eloko nyo koloba na batu wana, bo ba yaki na concert, ba participer na concert wana. Eloko nyo koloba na bango. Non, na pesi merci na communauté ba pasteur nyo sa Londres na confiance ba sala ngai. Ko ya wana mwe ba pasteur beli ba zaki na ba pasteur Maps, ba pasteur Aimé, ba prophète Mukendi, ba pasteur Enoch, ba pasteur Kiesi, ba uta Irene, ba pasteur Mazina, ba pasteur Lexi Njunga. Ba passer ba ki belé o ba ça reconnaissant boyoka ba ze belé ba passer ba za ki wana comme on a ba passer pita ba sœur Blandine ba za ki wana en tout cas merci na communauté pe papa ngoma ba président communal na comme combattant joli ba maître ba ina ba za ki wana merci ma monsieur ça mène un concert ezaki lokola ndoto tanto lala te ba te tolota na ki si après le lo confiance ba papa mikolo ba longa ba nda ona ba ya ezaka nzambe ko sango ba passer ba Raf Bilolo ba yaki wana toujours ba soutenir un jeune frère omoni ko sela nzambe na pote ya pasi ya pasi biso tuto ba yu mate to ko sa ma mnyo so ba masa mbele ba osala mais o se directionner na nzela moro boye que pour na sali esa facilité na kuta na mam soupe na go give up mais tellement ils appellent ba coaching na bino ba grand frère Bozara ne rite fo bo meto continuer na en tout cas merci na communauté congolaise pe na media mboko na mona ba sena ba bibishki ba ko soutenir nga ba randi caption ba vena bo banza ba eska ba za ki wana ba de plaque ba boss bravo ba Congo synthèse ba ki pona nga te ba ki pona nzambe en tout cas nzamba pambola biso peto ke musika na nga tuna question moko boye ba twa tuna nga libanda ya ona ziko tuna yo. Relation ni bozana moyo na Pasteur John Ngela. Met fona mona okana Pasteur John Ngela. Relation ni bozana ngola Pasteur John Ngela. Pasteur John Ngela aza grand frère na ngana age aza ene na ngape na mambo nzambe na avancement aza vrai mutu pana nga aza bénédiction d'abord na vie musicale na ngaza ya mon malamu. Perso la bien aza pe bateau a porter un plus na vie na nga ndeto kochaka aza vrai mutu. Aza pe na coach na nga photos à te partager ané ba idée musu na comme na le na vie ezabe pona été déjà si aza et l'on a c'est pas la passer John Ngela aza en esprit considération à considérer abatu yé pena to se considérer nga bien que pasta aza muto aza très intelligent ko fa ané pena apprendre belé na vie na façon de vivre na batu aza vie na nga aza master na nga aza pasta na nga aza coach aza na gol baza nyo so pona mate aza belé pona ngai ndenge nzamba sa ibiso kasto kutana mokili kwa bandeko ba bakanisa ka pasteur John Ngela mabe bolongolango ba ebo pusa na pembe na mutu koye ba e a mutu malamu asola mabien
Pasteur John Gela, retour à la parole. Frère Richard Somolo, nabi kete komo kende toko mapena suka pour l'émission na biso. Na otike la ota. Na otike lota. Oloba. Oloba oyayo obinisa oyayo 2019. Izandeni. Osani na 2019. Elo nzo sala. Po lero sengi na Nzambe, Nzamba opesa. Osa, programme les années ya 2019. Programme 2019 en tout cas est bien, mais ming est rare faut que l'intimité na Nzambe, peno senga présence en Nzambe toujours na vie nanga. Pour muto zo senga biloko mokili, zo na présence en Nzambe te mabe, présence en Nzambe eza eloko e fungula nyoso. Et fungula ba parti e pesa ba faveur mon ben na vie muto na présence en Nzambe, mais na zo e bisabato. 2019 to sa mamba munene na Nzambe po Nzambe za lokumu on bat ba s'abonner na compte na héritier songo na YouTube 2019 o photo s'abonner photo sa mamba minene po Nzambe za lokumu ne Nzambe za likolo za ne ka likolo ne biso to na se omuni Nzambe za likolo biso to na se mais 2019 o to sa mamba bien to ko sa intimité on a MC ba artiste to tika polémique. Tu as raté mission, tu as artiste qui a raté. Non, ça la œuvre, mais ça no e ganga. Biso vérité, tu as mis ça na biso, tu as mis ça en biso, mais ça n'est pas un. Est-ce que tu as fait ça? Tu as fait polémique, tu as travaillé. En tout cas, tu as fait l'esprit qui a été un chrétien, un hypocrite. Travailler comment tu as fait bien, tu as fait ça. Tu as fait ça. Merci, merci, frère Richard Somolo. Bande konyoso. On a besoin tout monde là bas tout ça la émission là bas on peut contacter biso numéro de Cézanne Cioana pour contacter biso tout monde tout ça l'émission on a un concert contacter biso tout visiter tout ça maramo tout oligno les can émission là biso na Congo London News TV émission biso comment on pour ça na tout vanda yaka. Benga biso toya to sa l'émission na yo to yeba oyo pa li na contredire frère Richard Songolo aya pour frère Richard Songolo to moni na concert na yo ozaki na ba jeune garçon ba jeune fille simano ba ke ba bimisi eloko mwezani non ba c'est l'orchestre na ba onto ba c'est l'orchestre ba na concert pour le 30 ya max na dabe pa mi bato na soutenir parce que ba za bana na za kwande ba lo ba ke alors on dit ni baloba ki non hein obimisi bana mo robo tes chances ça baza ba jeune ba botem na poto la majorité bazana ba sam sanza bisu to ba yana ba nga pese ba chance bo sala mais à condition ka botambula na Nzambe omoni oiza msanza mbé msanza mbé songo sala ngo na ki ba vanti okufa nga ni batu belo ba kufi zo ba fwe ki ba vanchuté na ki batu belo ba kufi pona ma Nzambe les pommes ara kokendo linga basi te pona kombo Nzambe kokendo skoke mtu monte pona kombo Nzambe mais sala kombo Nzambe poza na message ebima na ese bango courage Nzamba za liboso biso to na sima bana concert na bana Max P le 19 janvier après semaine prochaine to na concert ya Congo. Wow. Na salonga la beta ki eza organisé na Congo Bolbasia Mido na sia na so Lizette ba nga pe artiste son héritier no yon no bing sa ba ne ko nyonso ya London ba misiet tout aux alawana ba journaliste to ko misa to le Nzambe pona mboka na biso Congo Nzamba pe sa solution Sermido toya na ola ta t-shirt na mona gamwe pa pasteur John Gela toya to la ta t-shirt toya to participer to soutenir to le la pona Congo. Merci beaucoup frère Richard Somolo na invité so ko bete na biso loko moko boye. Na yebite o mutema nozo sala o yembe la biso moloko mo obete so nzemo popeta na frère odika bang moi guitare wa ekulusu tena ekulusu nekulusu okanga kimakasi pona bika bijubanza kolona nga okay basete na mabo zai loko Nikonga na mupanzi kona bika kolona nga kolona bolingo kufa na yo
sumba kinga ye makila na yo epeto la libota na ngai ozali nzambo yo moko tataka tembe ibanga na talo kosi na yuda ye nekulusu yo ngangaki makasi onga na bika kolo na nga yesu eli eli la basa batanie eli eli la basa batanie eli eli la basa batanie nyonso po na ngai nakoma lelo moto nyonso po na ngai nabengama mwana nzambe nakoma kopartage bute na yo ya bonzambe davidi na kati ya zamba okendaki otali ye nabeto nzembo mama nayebisi bino elokoneza mobulu ya makasi nzembo mama ekita yemeli mama babio bayembelaka kaka nkolo me na se mama za nzambe na papa erice ayembeli mama erice zombote félicitation oyembeli mama oyembeli bamama nayembeli nzembo wana bato bakokomprendre te soki otali naoyemba boye jovana pesi yo merci ye mpona mama malamu opesa biso jovana pesi yo merci mpona mama malamu opesa biso ye abokola biso na pasi ye na mbongo na ya koteka na kwe alingaka te biso tobeba lelo tokoma mpe bato nazoyembela mama na nga te me nazopesa jova mexie mpoyo apesanga mama malamu mama suzana nalingaka yo mama ye jeteme mama suzana jeteme mama jeteme mama ye nalingaka yo ye mama sote maloba na oyembawa napesi nzambe merci ndenge apesa biso mama malamu ndetinga mama na nga nalingaki mingi nga naza kofena papa mama na nga makambo asala na vie taka bamama bamemaka mismo na libumu yo nzembo wana naobimisako kaka ne oyo tita nzembo eza mama malamu siko naopesa nzambe merci eza yo mpoko oyemba ezala bos na biso ya congo london news akoyemba mpe apesi kaka nzambe merci nde apesa mama malamu nga mpe davance naza bagere ya bato oyo soki naza na mwasi na konsidéraa mwasi soki naza na mwasi ata aza na business te nako apui yango napesa ndeti mwasi na naye naobale na mbongo naopesi na kohonore na miso ya bame papa naza na mama eza mama na benge naza na ndeko ya mwasi nazala naye tekoloba nio te mpo soso nabi obala nomona nesi nabali teko basusu me nakohonore famo nazala naye mpo bato ebele bamibeto etaa bapa koma bandeko oyo azalaka na bango babala moto naza na ta naye mokolo ta naye kokoka na obala keso na motu na yango susu te bodekanjaki te na nzela mokolo yango ekoka aobala andeko na bino mpe naosa mpe nzembo libala nape naosa mpe nzembo libalayo olandi frere na biso ndeko na biso redi ya misi tetetete nga nzembo libala eza batoli yoka siko yoka yo akobetana yo moko okomaka banzembo to osombaka yango te nga asomba nzembo te nga auti na komi na baparole ngaomnini nga aneka ndi mwana makala Robert Mbanza imam wana vena nga ya makala selo na busolo nga akomaka banzembo nakomaka banzembo nafandaki na comprendre ke toza na confusion na libala bato baa na kati baolinga babima biso toa libanda tolinga tokota so nga nzembo ya libala naobetango nini naotuna baquestion yoka nabeta ngo yoka maloba naoyemba libala
mokano na nzambe fanda kimia yoko bala kakai libala mokano na nzambe fanda kimia yoko bala kakai bako kiko ponela yo mwasi to mobali na fami obota mato na etonga yo sambila kae baponeli yo motema te motema eza domene ya nzambe okai mamunoluba bako kiko ponela yo mwasi to mobali na fami obota mato na etonga yo sambila kae baponeli yo motema te motema eza domene ya nzambe génération lelo yo bazoluka mabale me bazoluka molongani te génération lelo yo bazoluka mabala me bazoluka molongani te mbango mbango mabe tobotama tozokufa tozotika mbangwe bato baza na kati balingi babima biso toza libanda tokota yaya confusion confusion na libala ye confusion confusion na libala ye babalaka te po yo sepelisa mokilio babalaka nde soki ngonga nzambe kokio babalaka te poyo sepelisa mokili babalaka nde soki ngonga nzambe kokio omoni libala eza obala te po sepelisa bato me babalaka oki maloba na yende yango babalaka po ngonga nzambe koka na systeme ya nzambe ajamenopose yalaka te me na systeme ya medecine ya mboko ajamenopose yali papa presque bino boa ba grand na za ngaso na ebaina 20 personnes na mboko na fanda bango bakoza 18 ce sont des mariés mariage eza terrain moro personne na maîtrise ango assurance alibala eza ka nzambe yonze mona mariage na obetango nga na ebisa batu mingi so na obeta nzembo yo kama loba ta elo mona yemba Betty, Betty, I'm going to skip it again. babalaka te poyo sepelisa mokilo babalaka nde soki ngonga nzambe kokio nga solo mina sepelisa mokili naamona nzambe babi nyonso ezaa biso nga azangi mboka obala te azangi mboka obala te nakosala mariage me nakosala mariage te mpona bato kaka bamoni ekita sambela no comprendre mpe bandeko baotala kolinga te libala ono ezala na facilité eza na eloko oyo satan atakaka lokola mariage te mpe eloko ya facilité ezalaka bien te na vie fuz eloko ya mpasi ndeti nga fre kiti libala na nazwa yango na mpasi eza normal ndeti kala tomonaka awa na london pepene pepene nayebiso bato bazwaka na facilité me lelo batutu bazonga na kaiwa batutu bazonga na kayango ndeko alobi ya nzambe ewumelaka te tokoloba te ewumelaka me ya nzambe nzambe aformaka aforme mpo ezala bato lelo nzambe azotombola biso sotali parcour nanga mpe na mboko nazalaka mpe néglige mais toujours naki na makolo ya nzambe lelo nzambe akomisi nga parmi baartiste baa na kati ya diaspora yango nayebisa bandeko soko olingi obala makambo nyonso ozosala na vie tsaka nzambe liboso omoni okobala lelo bato babetololi a tobali bababa me yo yebi oza mari na palene me topesa nzambe merci kala mingi te na obala par la grâce de dieu merci tokomi na suka ya émission na biso nayebi te soki oza na bato opesa bambo te napesi mbote na fami songolo fami songolo baya na ngai nyonso baolanda ngai baneve na ngai nabosani te givano de la grâce na allemagne namoni ba williams boka na paris nabosa te jean paulo shima na kati ya france nabesi bandeko na ngai to baeza elongo bapase john ngela baarlete songolo badani antouka staff nyonso oyo bazosunga ngai héritier antouka nzambe apambola bino ba grand na ngai bamaster na ngai bato nyonso bandimelaka nzambe oyo nasambela bacontinue bato nyonso basutenanga basuteni ngai nabosani te frere na ngai sele oyo scram
courage aux agas maintenant mon anité zamba pambola yo batu nyonso balinga ngai en tout cas batu batunenga ba question pona concert na betaki baza kimia kalamini te concert déjà dans deux semaines nous en à Paris tout ça mixage ya concert na biso par la grâce de Dieu avant tout comme avoué tout ça concert batu balinga ngai zamba pambola bino nzambe apambola bino apambola bino héritier songolo nana toujours en forme nzambe toke musika avec Dieu nous ferons des exploits nzamba tinda na mukilo poto sa mambo minene na betela batu balinga Yesu ole kinyoso bon moi nanga esimba me paina nyoso na zanango e utase paina oko makombo na ngai na buku ya bo Kolonanga nyoso ezonga a zero Kolona kembo alati nzoto aye kufe Atikite asalini susu asomi komoyo Na makila na talbi Na kokanisa yo na nani Ole kinyo Ole kinyo soye Ole kinyo soye Ole kinyo soye Pokufe la kinga Ole kinyo so yesu, ole kinyo so yaya Isala nekulusu, wetali sibo mu Ole kinyo so yesu, ole kinyo so yesu Ole kinyo so ye, koku fela kina Ole kinyo so yaya, ole kinyo so yaya Isala nekulusu, wetali sibo mu Osenga ki bwato te yaya Boyo tambola nikolo na mai Osenga ki fe potenza Boyo matana likolo Osenga ki motuka te yaya Boyo kota na Jerusalem Osenga ki permission teza Boyo sekwisa lazalo Nzamba ko osenga permission te po a eleve yo Nzamba ko osenga permission te po a komisa o moto bobele nzambe Merci na bande konyo swala ndenga na Facebook nzamba pambola bino muto paza na besoin aide ba l'accès ninge ni ba koma nzembo aya frère itina na ko aide o kominga ka Facebook nzamba pambola biso na pesi staff nyoso oba solane ritier songolo oba aide ritier songolo ba big up na bino nzamba pambola bino merci merci frère ritier songolo na moni to komina suka emission na biso Nzambe ya pambolo. Merci na visite na yo. Merci. Nakata emission na biso Nzambe pambolo. Eza lamba libo sote pe ya sukate. Soto zana likambu to romona. Soki mutu aleke a tunye lo komoko boe a kontredi to ya romona yo. Oleka o lobela biso. Na ope sa bambote na nga nyoso. Na bayena na fami na nga. Fami nzonza. Na pesi bino mbote ba gros bizu. Na pesi mbote lisusu na salon ngiri koto. Ba staff tu eza la rawana. La pesi susu mbote na salon Bercy et pas fait na biso mangala La pesi susu mbote na salon Carly Bello La pesi susu mbote na salon Andy na Barking La pesi susu mbote na salon Seruti La pesi mbote na salon Ambassus Divine La pesi mbote na ba salon Nyoso dans la London La pesi mbote na ba tu Nyoso au Bazali dans mon entier Na bosa di binote ba camarade en rebelle Mbala Mokobe, Moshe Keko, Alua, Fabusti Tengi, Eritier, Gino Kasea, on a pas massa la Eritier, ce monde va se faire. Safari, Patricia, Farou, Ba Fabrice, Yannick, Bayanik, qui nous a fait si bien beauté, Campo, Projet Dola, staff tout au PCB, mbote, nabino. Oh, on a Bossani, la MK, Marasima, Touré, Bandrini, Yahuka, Mamo. Oh, on a besoin de mission, Aluka, Fils Love, Mapesa, Bikou, Nani, Smoke, Batoua, Misa, tout à Moko, Fais sa faute, on a Oluka, on fait. On bête à histoire.
zaka na viva ningi ukumaka na victoria vie na uya etali solo o papa nimisa mwana mwana na yo safo mataki vie na uya merci big up big up mubanta mubantul mubanta mubanturu baka tali mbasti mkumi kato bisu ciao ciao na yo na bafonete lelo bimelinga na banzela na nganzambe Kamu isili bota nangana bande kuranga bakomi ukamwe Bazondi Mateo salilinga kaka Lucas Lumea Nakomi pe moto na miso ya batwe Na moto la kola nangana bato batanga kate Na mona zambe mosusu te kaka yue Oswakanga na mangengenge na luzizile Okomi otambwisa nga bamboka na bamboka Nanga moko na komi okamwe Zambobo yoye Oswanga na bapieto elelo na komi pe motwe Tina nini na loba te mexie Zambe na ngaye À suivre, merci. Nzamba Pambola Bisso, Bandeau Facebook. Le Big Boss, Soko Katerana Facebook, s'il vous plaît. Merci. Nzamba Pambola Bisso.